Bonsoir, bonsoir, bonjour. Namutunyoso, oya kozwa. Okazo ya kolanda emission nga la mukola lelo nga ne kona bino ya mwasi na kombo ya Bijou d'or. Lelo mama Bijou d'or na ye kaka. Tome kala nuko solo la mukie na babone nanga. Na likambo tali ser na biso oya zali TikTokese. Na kati ya TikTok azali na kombo ya Mervin. En tout cas, na landa kandeko, na mona ndenge de kwa kumisaka mobali na ye, akumisaka libala na ye, de kwa sala kapona mobali na ye, komona ndenge na mona ki nde kona biso ya mwasi, en tout cas, emisyon wana na zui yango teme, na mona ki yango na Facebook, ndenge nde kwa zako lela, ndenge azo loba ke mobali, kaka 2 mois ya pamba, na o nyonso tu asali po na mobali wana azaki so na Tunisie na ndenge abendie na Canada ndenge mobali wana azali ingra bande kolanga conseil moka na opesa mbongo ya mobali esalama po na mwasi alia yango mibali nde babengisaka basi soye komi biso basi to komi ko bengisa mibali. Et ce qui est comme biso basi, to komi ko sale la mobali. Ce qui mobali azongi se liyo retour ya mabe sala ka pasi makasi parce que ndenge mokile tangama mobali nde muto sale la mwasi. Eza pe na ba mibali mususu pe ba bengi sa basi ba sale la bango bomengo et puis mwasi abaluka. Et sala pasi vraiment makasi mingi te. Mobali a continue na evi parce que itangama nango kaka bongo. Oya mwa si soye mwa so sale li mobali. Nyeke na retour. Mobali a zongi se lyo nege mobali a mervi a zongi se liye. E sala a pasi nde kwa mwa si a krake. Ma e balo baka nyoso tuto sala a anase. E futa marakaka a anase. Donc, konse nga mama Bijou d'or na weko pesa la bande kulanga ya basi. Mobali, mibali mingi, eh? Alinga te, ataza kina bolingo na ya solo, soka moni ke yo komi ko kabela ye, yo komi ko sale la ye, en tout cas na eba te, bolingo na kendege wapio. Ako mo mona neti yo komi, ako mi ko shina yo, me par rapport, peut-être, ako bosa la kebo banda kita msuna bolingo ya solo, o moni vis-à-vis, ya ko vanda na ye, ane lo kote, olingi wa epolwe mem, tamsusu na osombe la mwa bilamba, ba nini. Olinga siko yo, a bize na yo, amona honeti yo lela ye, amona honeti san ye yo ko vivre te. Me omoni nde pozisyon, ki azana pozisyon mo tamsusu ya malamu te, ako kani na yo te. Okolinga tamsusu o ede ye. Me, retu a ozongi se la oka kamabe. Mobali penza, mibali mingi balinga mwa si o yazo sale la. Azo sala ba dépense nde mobali ya kolinga yo. Mibali mingi aza capable azo mbongo e pa na yo. Ozo pesa ye ake ko luka lisusu mwa simo be tam susu ya tina te. Ako mi ko pesa ye. En tout cas phénomène ango eza vraiment mystique. Ba nde kolanga ya basi to zala mayele. Nde ko moko azali awa na ko tela bino ye. Mobali ba edaki na 20%. Kolinga ko ede mobali na 100% te. Ede mobali na 20%. Ya ede yo 80%. E zandenge mokili. E tangama. Mibali baza ba ingra. Mibali baza ba tumabe. Mwa si soka saleli yo. Mwa si soka saleli ye. Suka ba baby sarakaka. Je sais pas. Me biso basi. Okokoza la mobali alokoto na mabele. Azwi yo. A komisio mouto, on zala toujours reconnaissant na ye, oko linga ye, bo zala na ye, bo bay langa, a loko tinga na nini na place ya pasi, e puto mona ka, mou bala roko ke loko ta mwa si mona wa komini moko rekile a sali, e pi pa vanda la bango bien. Me yo mwa si soko zuka mou bala loko ti mou bali, o mare depose na suko la ye, suka ifu ba baluke zala nini yo. Ya mwa suko yezo pesa basi yo baza na ba mbongo na bango. Yezo fungo ye la bango ma yele. So ozana mbongo na yo, eh? Ndekwa ya mwa sozo yo kango. Ozana mbongo na yo. Ozo zwa mutwa nivo na yo te. Vanda na yo. Kozwa na yo makle depoze te. Kozwa na yo mutu sala ye te. Kozwa na yo mutu te, eh? Olo bake.
gigolo. Hein? Parce que ba gigolo ba baluka kaka. Kaka e gigolo wana. A ozo mbongo na wa kere kubala mwa si mousu. Sou ezala anini. Hein? Bino mi baso bozo bengi sa mi bali na ba frik. Eza nini yo? Po akaba mouna boza kala ba pantalon nandako. E si kani e komama ke mouta wako vanda e mokote. E komama wapi. Parce que basimi baluka mbongo. Sou zala mbongo na ozo la position na wa bien. Vanda na yo. Hein? Lukati mkolonza mba otinde la moutou boza na mwa niveau. Parce que sou ozo moutou aza na mwa niveau. Attends, yo leki na o leki yo koko leki peut-être na ba 20% za na mo 80% ya position. O mo la bo vanda malamu, mais so ozu moutu mo na se. Moutu ala ifa ya ko baluki la yo. Eh bande kwa basi to fungula misu, mo bali basali sakaya 100% te, kolo kota jigolo te, so ozana na position, kwa basi mi bazala ke, azana mbongo ebele, azala ane na mo bali te. Oui, pesa mo sa bongo respect. Pesa mo sa bongo valeur parce que alingi na eko sambwa te. Alingi na eko zwa moutou te. A zwaye après a soukola e moutonga koma ingrat. Mala moukoutou na vanda na mbongo nanga. Mala moukoutou mbongo la yo. Liana banana yo. Eh, surtout mi bali mi baza na poto. Mona mo sa za na position za banana ya za andakou na e. Soka zuyo alabi ota msusu bo vanda. Souka souka ifo bi mengrat. Okoma kwa yako sakala na banana na kati andakou. Oya ko sala boye meta msusu kutu ata sa ka semulo kota nanda kute. Mwa sa le saka yo, mwa sa futa anda ku, mwa sa sala makamno sotu. Meka yo mto ozongi se la mwa suwana mabe. Donke makambo e yaka na mokilipo na ko pesa batu le son. Hein? Bozo wali solo ya ndeko na biso ya, mwa ndeko na biso ya TikTok. Bozo wa yango, to sala elango na misala. Mobali so aza na place aza, tika ya aza la ka a place aza. Hein? Tika ya za la ka place a zali, parce que to moni mingi na mokili. Basi mingi o basali sara mi bali souka souka babaluka. Eza nan 90% ya baso babaluke la mi bali, mais la plupart mi bali balokota abiso, et puis babongisa kabiso, et puis to vandara na bango to bote la rabango bana to zala na bango to linga abango. Mais yo mwa si soko zui mo bali, o lokoti na balabala, o lokoti na niveau ya C, o pe si e forme ya mutu. Batu na nzela ba kumo mona ki alati pantalon. Suka suka ifa babies. Suka suka ifa ke doko luka mwasa niveau na ye. Ifa ke doko lokota mwasa zwa kambongo na wapesa ka. Eza ka nini? Antuka bandeko nangai, ete ya biso, ete ya basi, soko zana mbongo na yo. Ozana mobali ya nivo na yo te, vanda na yo paske eza bongo. Nasi bande kunanga, mwa konseyo na opesa bino bande kwa basi, eko koma. Natyeli bino mwa kelke video, bino morobo yo ka, ndenge mervi na banda eko kumisa mobali na ye, ndenge mervi, eye susu ko baluka, akomi ko filme mobali, mobali na bakwita zozonge la ena ndaku, boyo kapende komona otye na suka makambo lobi et puis botali ba publicité ya maison de passage na biso ya auberge na biso oyo eza na kid donc mama bijo lobo lingo ke ni na o vacances lukaye ba chambre a partir à $15 okozwa chambre na yo okosala séjour ya malamu botala Mervin ndenga bale ko kumisa mobali na ye libala na ye botala ye mropeka ndenga baluki lisusu pepo na kofinga ye wana na zui na nga yangote mais na kote la bino moko ndenge mobala zo kota azo kota na bakwiti. Donc, nibali bolukaka nini na mokili. Mwa si soki a sali yo zala rekonesan, e zala kamala mumingi, paske place oko kende, oko kuta na kaka na bama baku ya kosakana te. Paske mutu alinga ki yo, abongi si yo, abengi si yo, alongo lo place ozala ki, bozo bebi se la baninga msusu chance. Yangwana so ozana ona Kongo, batiko ka anakini. Merci. Nga deja nanenga mabete nga sona zonga bo yiki so nga zonga na mobali na nga lo ba parole wana te deja ko lo ba ke so ba ofinga ne taliban donc nga takandet lb na nga bongo 1m83 kote kuna ko lo ba te na fanda 5 na zelaka mobali moko na obota bana nga na papa moko na obota bana nga na papa moko kuna kolobate ya yataka na taka vrai chéri lokwa Mervin na kitoko makasi ya ta izalanga ka bo kitoko na za basimati na za ta ya kitar na za temo kwa kisoko moninga na nzela okaposa
on l'aime la kaka parce que t'es ils ont payé ça dans un kito comme akasi surtout dans les petits kilotes au bavé mais t'as à moi c'est kito au Canada et pour le Canada n'a pas mis Bali t'es pour ça on a mon oncle on a ça na TikTok sur n'a pas mis Bali ou bien ça revient ma belle au quoi bah Kayla mais bah matière il n'y a que bima mais bon moi on a matière à merveille à côté po na yemi mibali na Canada te po ezala garçon moko azalaka Diego ka onanga apesanga gu ya mibali akanga esprit nanga ti lelo na zelaka kaka ye e ate kozonga 10 ans na kozelaka LB parce que côté kuna je me retrouve pandumba Montréal boya kozwa mbali na te ya kolalo ka pamba tiki yo nga ma ko permettre mbali nanga soko linge kuna alala yo ko tika o ke ne pas été ya parce que place auto ti na mbali nanga bino bosalate fondement auto sali yaya pona obuka ngona debana troisième aux la route exacte ngona zo kumisa ye si ko ngai mobali na nga bongo so to zui ba problème e na réseaux sociaux déjà ma lobango ba nyusu ba na ma problème ngona ba réseaux sociaux bo abizengi excusez-moi pour les termes so ko na problème na réseaux sociaux boya mobali wana tina suka parce que oko ya to sambu ici mobali na réseaux sociaux yo moko omi sambu ici na réseaux sociaux après bo zongani et ya ki sans esprit mutu balinga babi misa mabe na eti tant o kala yo komi comment papa na bana tava komoza soule tant oza soule na démarche changer franche oh my god. Son a un numéro à camarade dans mes sous-matangabes, au moins à TikTok. Là, je te jure, son a un numéro naé, au moins à TikTok. Tu ne raisonnes pas. Coucou, ma tienne, ma niveau, boy, papa, bana. Donc, à coup, tu zoba, au tikinanda, ou quoi? Zoba, au bimino, depuis 19h, aux ongi 3h, kangaka, hein? Parce que je vais te faire la même chose. Mais moi, je ne serai pas saoul comme toi, comme ça. Mais je vais sortir, je vais rentrer très tard. Sans t'écrire, sans... Quand tu m'appelles, je ne réponds pas. Ta démarche. Ta là. Ta là. Vraiment. Ma famille n'a pas de ma maman n'a pas de mobali ma sunga keza mobali a sala kapona yo mobali a lesa kayo ayaka na 80% yo bando bakisa 20 tika comportement ko bala mobali ndeko nanga kilelo tika comportement ko sombela ka mibali mituka bo tika ba comportement ko lesa ka ba bokilo ba lesa ka ba bokilo ya mobali a pesa kayo mbongo mobali a futa ka ba facture nde mobali bazong sila ka sincère bo tika ko luka ko bokola ka mibali bandeko nanga kilelo mobali a lingaka ko koma mwa na mwa site mobali a lingaka ba misaye mwana mwasi te elembisaka bango bolingo ezangisaka bango respect ezokomisa bango ti ba impuissant ndeko nanga ya kilelo te ama oye komi to biso zoto moni to te ama bandeko nanga ibotika koboko la mibali botika koboko la mibali mobali bazong sela ka sincère eza mobali ya kala 80% na kati ya couple to sende nikuna mama nanga ya kilelo tika ma famille n'a pas de kilo, ma maman n'a pas de kilo, mon bali basunga, keza mon bali a sala kapona yo, mon bali a lesa kayo, ayaka na 80%, yo bando bakisa 20. Tika comportement a go bala mon bali ndeko n'a pas de kilo, tika comportement a go sombela ka mibali mituka, bo tika ba comportement a go lesa ka babo kilo, ba lesa ka babo kilo ya mon bali a pesa kayo mbongo, mon bali a futa ka ba facture, nde mon bali a zong sila ka sincère, bo tika go luka go bo kola ka mibali bandeko n'a pas de kilo, mobala lingaka ko koma mwana mwasi te mobala lingaka ba komisa ye mwana mwasi te elembisaka bango bolingo ezangisaka bango respect ezokomisa bango ti ba impuissant ndeko nanga ya kilelo te ama oye komi to biso zoto moni to te ama bandeko nanga ibotika koboko la mibali botika koboko la mibali mobali bazong sela ka sincère eza mobali ya kala 80% na kati ya couple to sende nikuna mama nanga ya kilelo tika. Bonsoir, bonsoir à la famille. Maman Bijou, naye kaka ko présenté bino. Salon na biso ya sika na appartement oyo to benga ka appartement numéro 1. Bande ko oyo bosi bokende kuna bovanda kuna. En tout cas, to sale li bino surprise, to changer li bino bakiti. Bakiti normal, ba divan to changer pe sala manger. Et pas la mission de Moussala, donc Moussala est ok, n'est pas malamou, maman a dit, oumela, oumela, ota la salon a mission d'engue, tout changer, ba kiti, tout changer les binopés, salon manger. Ndako, bozo, mon les allées, chambre, salon, cuisine.
et comme à caper deux chambres et salon cuisine. Bengangai au sala réservation et appartement numéro 1 au Kozala, jamais d'ici. Merci. Na kati ya matonge auberge na biso ezali wana pona ba séjour na bino botala ndenge mama bijou abongiseli bilo place ya kitoko ya kolia place na biso ya détente toza na malewa oyo to lamba ka kitoko na kati mama Nadine azozi la bino botala tokoti na appartement numéro 5 oh mama bijou lo baka chambre ya pamba. Chambre ya pamba na biso toza na douche debout ya propre toza na lit à deux personnes toza na climatiseur to koti na appartement numéro 3 oh pe lisusu ezali kaka chambre ya pamba na kati ya appartement numéro 3 eza na TV eza na frigo eza climatisé eza vraiment propre makasi botala toilette nango. Appartement numéro 5 oh to kota ki liboso bomoni siko to koti na kati ya salon oyo salon oyo to benga ngwa appartement numéro 6. Appartement numéro 6 oyo et komaka deux chambres na appartement numéro 5. Bota la cuisine na biso ndenge ezaki toko. Toza na ba chambre salon cuisine, toza na chambre salon cuisine, toza na deux chambres salon cuisine, toza pe na ba chambre simple. Bota la place to bongisi pona koya ko sala mo repo ba paya koya ko vanda. Bota la appartement na biso ndenge ezaki toko, appartement numéro 1 o to kotina kati. Ezala kap ezali appartement moko donc ezana rez-de-chaussée, ezana $40 par jour. Soko koya ko wume la mama bijou biko bangate mama bijwa solo la kanaye kitoko botala appartement na biso ndenge eza kitoko botali toza na sala manger botali bakiti na biso ndenge ezali propre botali cuisine na biso ndenge eza kitoko ndako na biso eza kitoko sécurité za assuré mama bijwa lo bibenganga ekozala jamais d'ici botala ndenge mama bijou abongiseli bino ba appartement na biso mama bijwa lo bimbangu mbangu de pe mama lembe malembe toko koma botala musala na biso ndenge ezotambola kitoko mama bijwa lo bi toza na problème ya maite toza na problème ya courante toza na deux parinique toza na groupe tema na yo ba appartement na biso to bandi a partir ya $15 $15 seulement aux 8 chambres na yo ya kulala ya bien. So ki poko ya ko wume la koleka ba 3 mois chambre wana ya $15. Tozo rango kaka na $10. Balobi ya boye bozi wapi so ki kaka. Epa na biso na matonge na irebu a 37 te. Mama bijwa lobi solution eza epa na biso. Te. To sale libino boutique na kati ya auberge. Mama bijou alobi asali boutique na ye na kati ya auberge. Oko ki kozala na posa ya komela 20. Oko zwa ve na kati. Obosa na ki mwa dodora na yo na poto. Oko mwa na dodora na yo na kati ya auberge na biso. Mama bijwa lobi obosa na ki kado. Ko banga na yo te. Mama bijwa zwe libino solution na kati ya auberge na biso. Oyeza na matonge na irebu a 37. Bota la ba ombia. Bota la ba savon. Ya ombia ya mbuma. Ya ombia ya mayi. Bota la mama bijwa te ba makiyaj. Na te ba anti-age. Mama bijwa lobi ko bongi sa loposo. Eza plase mousousu te. Kaka na matonge na irebu a 37. Olingyo sombe la mutu mwa montre ya kupesa mutu kado okozo na kati kati ya auberge na biso na boutique na biso oeza na matonge na irebu a 37. Mama bijwa lobi biso nde makabu tala toza na ba makiyaj toza na ba dentifrice okoki kobosa na dentifrice na poto okozwa epa na biso biso tozali na ba papier mouchoir oyo ya original ewuti en direct na Allemagne botala toza meme na ba bande génique mama bijwa lobi boutique na biso nde makambu boutique na biso eza na matonge na irebu a 37 okoki kobosa na yo chargeur na yo na poto kobanga na yo te mama bijwa tina ba charger pona ko charger telephone mama bijwa kanisi bino na nyoso toza na ba cototige toza na nyoso okoki kobosa na eloko na poto kobanga te. Kaka place okola la place okosumba biloko. Epa na biso toteka ka pirate te bota la biloko na biso ndenge za kitoko. Oza la posa kosala mutu kado yo za na ona poto. Kontakte mama bijou na